yaka par naye ezalaki wapi na makambu ya ndako ya Gabriel Mokya tango bakeleko de Gerbin senateur obino boyebiwana oyo mwana naye afinga notre distingue première dame neti azalaki na compétition akofinga afingi na mokokala elobamaki contre Songolo Pakala mais natuni bandeko na biso nyonso wana tetan bandeko na biso bakufi avant tokoma place oyo tozali biso place oyo ndenge boza wana eza kado moto ata moko apesa bino napesi un grand merci a bandi nyonso ya GCAM télévision eza bongo awa en direct na 10ème rue du Médé résidentiel na permanence ya UDPS Union pour la démocratie et le progrès social chaque jour de lundi au samedi awandé par le monde de Kosalamaka sikakuwa tous les rangeurs bapasaka pour la courange lelo actuel eza bongo dominant lelo kobe moko eza bongo retour ya du parlement venir rentrer parlementaire Salama Kimoko le mardi 15 septembre 2020. Alors vous pouvez me commenter ce que lelo va présenter au parlement ndenge nini bazongi sur ce yango peuple politique ya mboka na biso etambola ndenge nini apesi merci mbala moko en direct na papa de papa un grand homme quoi sur la mission dans quatre coins du monde aimé Congolo Kuna na Washington le grand fédéral la carte à Washington quoi sur la Congo parti allié à UDPS na Congo ya autre vision du Congo depuis AVC na Mbusé et Longo dans les conseils de l'Autriche Dispé Jean-Jacques aussi les grands parents papa Mouta Mounine pour Kapa le président fédéral il y a UDPS il y a Itasi il y a Moussala, il y a Moussala, tout ça bon, on a quatre. Il y a 10ème unité résidentielle, Iskaboua, Bimakamoune, Yébada. Merci encore, moi j'ai dit beaucoup d'autorité morale, il y a autre vision du Congo, papa, de tous les papas, Didier, Timou, Tupanga. Quand on a beaucoup d'informations, votre besoin magistrat, on a mis nous après. Surprise na moni azui bato a parti na ye baye koyambanga bakumisinga vraiment esalinga esengo mingi wana eza maloba ya mopaya na biso oyo azaki éprouvé ya ngambo yango na lobi bombetela maboko makasi puisque bayebi valeur
viva. Viva. IDPS viva. Viva. Nakanisi ezana bat. O batreta ki biso awa ke. Toza ba milis. Toza ba terroriste. Po tango ba bando bo mabiso ba mona ki tosimba ka mundu ki ata mon côté. Eza bo ete. Mais bazwa ki courage ya ko finga biso ke toza ba milis, toza ba terroriste. Biso jamais to kotika la koza la ba milis ou bien ba terroriste. Eza bo ete. Eza bo ete. Yami balé eza pona discipline o bo manifesta ki mardi. Tango mo konzambo ka lobi yebisa bana na nganyoso tokene na bango ko tanse le bokeyi malgré ndenge biso tokende ki nsele na moni image moko mubulu ebi maki kuna est ce bino nde bo misa ki ango o koki ko bomba maladi me o ko bomba liwa baloba ki o bato ayi de pes bazo ya pona ko sala mubulu boye boye me bino nyoso tu tokende ki na isika moko nzambo ka invita ki biso na nsele. Mais la grande surprise na monique mubulu ebima ki kuna na palais du peuple eza ya solo te est ce bino nde bomisa ki mubulu wana te oyoki nga na fongoli munoko oyoki na lobi eloko ngai nakoki kondima te bafinga famille na ngai bafinga bandeko na ngai ngai nakanga munoko nalala nakotikala kosala ngo ata mokolo moko nga naregistraka toujours na moyen ya légitime défense soki bino bobengi biso bantivaler ngai naloba oye balobi malamu nakoloba eloko moko te est ce que wana vraiment naza komerite nazala mwana libota Etienne Tshisekedi ou bien mwana libota Fatshi Beton nde yango naza koyebisa nayokaki bamosusu baza koloba o no mpona nini ya lobaka kaka oui nalobaka kaka tango libota na ngai eza atake ngai nayaka na moyen ya légitime défense mikolo nyonso eleki boyoki ngai nalobi na top congo oyoki nalobi bango mpe babatela minoko na bango oui soki bango balobi ape naza koreplike puiske ndenge bazali wana ifo nayebisa bino ngai nakoyebisa bino natikala kosala kompromis na mutu te mpo na intere na bino naboyaki intere na nga ya kokende guvernema nalobaki nakotikala kaka na bakombatant naza na bino te naza na bino te koma explike guvernema oyo nalingaki kozwa bambongo neti batusu baza koluka naboyi yango sikoyo nakende koluka tu baintere moko asa mesa ekoki kosimba te bino ndenge boza boye boza kosereproche na eloko moko batu baza na conscience surcharge baza kobanga état de droit toyokani malamu biso mpe tokozonga nsima te tokolandela mutu na mutu justice ekolandela biso mpe tozoyebisa bamagistrat boye mutu ata moko akointimide bango basala kosala na bango soki bayebisi bino ke IGF ezo ya kosala enquête yo kobanga yango okotremble mais mpo na nini bato bakomi kolo ono politike enani république ya bajuge bino bose lese faire te ngai tosololaki na baninga na biso nyonso mpo na kolakisa na face du monde ke ndenge bozali awa bacriminele bazalaka te baterroriste bazalaka te bamilisi bazalaka yango nalobaki mokolo ya le 20 septembre tokosala manifestation ya monene place oyo ifaut place oyo botondisa yango tozoyoka na malamu toza kokomemore bamartire na biso nyonso oyo baboma na baregime nyonso toyokani komsa bayebisa biso banani baza bamilisi banani baza baterroriste eza biso bato babomaki ou bien baoyo babomaki ango bakonyata bakokende te biso tokoki jamais kondima régime oyo ya biso ya pasi oyo tonyokwama pendant 37 ans bandeko na biso bakufi avant tokoma place oyo tozali biso place oyo ndenge boza wana eza kado mutu ata moko apesa bino toyokani malamu eza mutoki na bino mutu akosa bino te kono yai un accord yai un arrangement mutu akosa binoyokani malamu badiscour nyonso bozoyoka wana
eza ba discours moko nostalgique puisque ba monique makambo ezo kende lisusu na faveur na bango te toyokani na bao bazolo ba ke chef de l'état ako retire ba ordonnance bakozelaka retire wana ti mokolo jesi akoya naza koloba ke ordonnance moko bakotikala koretire yango tozoka na malamu epui eza na eloko moko nayokaki badeklaration ebele esalemaki o makambo songolo pakala elobamaki contre songolo pakala me natuni bandeko na biso nyonso wana oyo balakisaki ke baza mayele mpo na kokondane dérapage na ba déclaration toza kosoutenir kofinga bato te me naza kotuna nanu bandeko na biso nyonso wana IDPS viva IDPS viva mokonzi ya mboka par na ye ezalaki wapi na makambo ya ndako ya Gabriel Mokya ntango bakende kodegerbir sénatere oyo bino boyebi wana oyo mwana na ye afinga notre distingué première dame neti azalaki na compétition ya kofinga afingi na mokonzi ya mboka bino boyakaki condamnation ata moko me one ula estce toza sérieux na makambo biso toza kosala nayokaki balobi aucune condamnation du côté baofficiel ya IDPS me nga na koloba boye puisque eza makambo tosalaki hors caméra ba président parlement debu nyonso na convokaki bango awa na kati ya permanence IDPS viva IDPS viva napesaki toli lokola parent nyonso soki likambo esalemi me nalingaki na mona bango bakondane kofinga oyo bafingaki notre distingué première dame na président de la république epuis bafingaki ye na baanimateur ya bainstitution bafingaki ye mais personne n'a jamais eu le courage de condamner ça. Est-ce que nous sommes sérieux avec une politique de deux poids deux mesures? Non. Jamais. Hein? Non. Moutou a intimidé Binoté. Yokani. Moutou a